Les lots sont comme on dit sur le télémi et ça dit qu'on a pour revendiquer ma droite. Donc on a hier cette mise au papier, mise au papier pour la droitière à hier cette au télémi. Mbote na bino nyoso bat bozolanda biso na Clébois original.com avec les grands prêtres César Ngadi Clébois. Alors l'air est grave, bobi bien que émission oh le peuple d'abord ceux qui tobimi tobimaka pa mbaté parce que toyaka toujours na ba sujet d'actualité. Alors lelo naza na invité te nazanga moko naza ko annoncer Alex Oyo ezole kana minutes Oyo na kati ya ville province à Kinshasa. Toyebi biso nyoso ki émission moko eleki lelo na Congo Web. Bosolo na politique ebani partout dans le monde nande konabiso Israël Mutombo. Alors c'est une émission où tozo bois ka ba fleur rebelle nande konabiso journaliste vraiment ozana soutien na ngai Gradi Mouya. Alors ayamba ki bongo lelo comme invité Ibrahim Kabila Oyo azo s'est présenté comme le fils biologique ya papa na biso o akufa les défunts Musée Laurent Désiré Kabila alobi azali mwana nae. Alors tozo annoncer bino rapidement que na minutes o après ka émission wana Ibrahim Kabila o s'est présenté na kombo ya Kabila le fils ya défunt o akufa l'ancien président de la République démocratique du Congo na kombo ya Musée Laurent Désiré Kabila. Alors aza enlevé banda 15 heures bazwa kiye na minutes oyo ici ba yebi esika azali parce que touti ko zo ba information kaka sikoyo esika oyo ndeko wana azali na Ipekin donc esika wapi azoko se retrouver na minutes oyo mais tozo yebate qu'est-ce qui se passe parce que ba propos oyo à tenir ezalaki vraiment la vérité selon ye abimisi vraiment la vérité oyo to lukaka banda kala et alobi esilité mususu ezali mais na mukie kaka oyo abimisi boye ba déjà partout dans le monde qui a enlevé. C'est comme ça dans notre pays. Donc liberté expression go to éviter ce que zandingini. Alors tozo senga na gouvernement na biso à landa vraiment dossier oti na suka parce que Ibrahim na émission alobi bien que azo soutenir combat ya pasteur Mukuna, azali derrière combat ya pasteur Mukuna et puis à démentir que bandeko o baleka ki ba porter plainte contre pasteur Mukuna, bazali famille il y a Laurent Désiré Kabila. Donc bah yebanité na famille. Il a cité le nom, il y a ba tante naye, il a cité le nom, il y a ba Noko, il y a ba Yaya et à démentir ba makambo ebele oyo ba te belé balandi yango na émission on a bosolo na politique. Alors to meki osela bino un peu synthèse na ba o balandi yango te boy ba keno mwana ya Kabila selon ba dire naye Ibrahim Kabila aza arrêté na minutes oyo azali na Ipekin sika wapi ba tcheye donc ba enlevé et dossier ezali munene dossier ezali belé parce que c'est la première fois te akutana na bakamba bongo to yebi kaza combattant toza derrière yo ndeko Ibrahim courage siko zali na yebi ki kolanda site ya munene Clébois original et donc toza tchayo maboko parce que biso nyonso toza na posa to yeba vérité. Il y a liwa ya Laurent Désiré Kabila ezali souhait ya congolais nyonso na minutes oyo azana posa ayeba liwa ya Laurent Désiré Kabila parce que ngana moni eloko mabete oyo ndeko Ibrahim alobi na kati émission ana il était clair. Alors so bino bomoni ki alobi mabe bo de mentir bino pe boya na ba version na bino parce que botinda ki déjà ba question na bino ke azali mwana ya Kabila te mais oya bino et lésé était pourquoi oya lobi et lésé bino. Donc c'est toujours comme ça dans notre pays. Quand tu parles de vérité, il faut se retrouver na prison, il faut se retrouver na parquet et parquet à l'élopé comme ils donc on se pose beaucoup de questions. Est-ce que Ibrahim a raison anda couteau dossier mususu ko la lisusu après tongi to bimisa lisusu
ba vérité cachée mususu otoza nango parce que lelo tozo yeba lisusu te mutu nyonso comme analyste politique mutu nyonso comme lobela politique Kabila tellement a bébissi ba congolais mitou alors tout le monde a comme politicien tout le monde a commencé à analyse politique et internet et pesi biso et facilité biso lelo mutu nyonso akoko tia caméra tia téléphone na ye abandi koloba makambo o ezotinda ye abandi sala ba analyse selon ye. Or, makambo azoloba eza bongo te. Politique eza otozo monate. Lelo batebele bazoloba état de droit. Pourquoi Félix Antoine Tshisekedi atiki Pasteur Mukuna akende na prison? Ce n'est pas ça. Otozo loba. Yango te. État de droit yango wana te. Il faut que tika na justice ça la musala nango et après nde to yeba ndenge ni makambo kende. Donc, il faut pas dire qu'on mêle makambo ya Pasteur Mukuna na makambu ya président de la République. Président de la République azana makambu o yazo sala, Mukuna pe azana ba démarche o yazo sala. Donc tout tika o même ma confusion. Le loba journaliste belé bazo loba, mais to mona ba komo na bino na ba aner. Bo travailler na aner. To bando tanga ba komo na bino siko parce que le lobino nyoso comme le roi batu malam. Bokomo loba bato bazo bete bino maboko bosa ba vie belé na internet. Mais to yebi bino, vous avez aussi mangé l'argent avec Kabila. Bo liambongo ba utiliser bino parce que ngai une fois ba kanganga na aner wana na mona ba kombo na bino parce que ngape nazaki proposer na ba service wana nazaki proposer na travailler na bango to mona ba kombo na bino mais lelo bokomi bolati ba poso même bokomo bima bo maneti bino bat malam bolo makambo malam mais to yebi ba source to yebi ba vérité na bino. Alors merci beaucoup bozaki belé ya kolanda Gradimuya na moi analyse o topé Alex o touti ko sala mukie. Merci beaucoup grand porte César Ngadi, merci Myriam Monga, Chantal Monga, merci Nabino, merci à Kelly qui est la zola derrière la caméra, merci à maman Emilie Nzemba na Londres, Motema tous Pepele Ambetolo, merci à maman Nono Kapinga, Noëlla Nono Kapinga, merci à toi, merci à la famille Mouya, merci à la famille Katanga, merci à Chedo Katanga, merci à Raiden Lubaki, Dani, merci Nabino, Deborah Lino, merci à Levi Boazi, bangonde bazo soutenir émission Oyo, pour tout le monde ango boye et les kaboye, et ça grâce na bango, Chedo Katanga, Papi Lino, Bino Nyoso, na pesi bino a merci belé, bozala toujours wana bo s'abonner na chaîne Nabino cluborginal.com et comme temps ya copé cette actualité parce que TV comme lengi grâce na Bossanioté depuis Londres na Bossanioté donc TV comme lengi bo s'abonner belé parce que déjà toye to bandi ko beta sko ba vérité parce que to fandaki kimia bakanisi ke tozoye baté makambazo sala or to bombanaki ba bakamta bombani le kio maeli donc politique na biso c'est toujours comme ça donc l'autre qui ko signaler bino na minute yo Ibrahim Kabila aza arrêté azaki enlevé pendant 15 heures aza bongo na Upekin ndesika za se retrouver. Alors restez toujours connectés branchés à chaque fois to banda ko informer bino boye bandenge nini mambozo tambola. Merci, on se revoit. On doit mettre sur pied un état de droit. Au nom du Père. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Du Fils. Et du peuple. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des constitutions. Nous l'avons promis. Pourquoi Mboké débat? Parce que ceux qui arrivent et qui sont censés prêcher par exemple, eux prêchent par le mauvais exemple. Nous l'avons défendu. Un état de droit, c'est celui où tout le monde respecte la loi. Si on a bandi, on détourne bandi bako. Le temps tu crois que balandi on a besoin. On en a fait pas. Nous y avons cru. Mais ce que mon konza lobi a dit bon du kamba ko pona au salango yo, aux amona maïnanga c'est vrai to tangaka na yo tu vas en prison. Nous y voilà. État de droit. démocratique. Les lots sont comme on dit sur le télémi et ça dit qu'on a pour revendiquer ma droite. Donc on a hier cette vie comme avait, puis on fait ma collaborateur hier cette scène, donc télémi. Bonaparte,